Mbote na bino bandeko, eza ngai mama Henriette Kilumbu Shembo TV oyo asalaka ezwi ezwi. Naopesa na baabone na ngai nyonso mbote, bao bamiabona basapoti biso, bazosupporte biso na baconseil mpe komiabone. En tout cas Nzambe apambola bino, toza na tokopesa bino te, me Nzambe nde akofuta bino. Awa tozali na mwa publicité kaka, eza neti émission, eza lokola télé-réalité moko kaka, ekozala nango mpe molai te. Tozoprésente mbala nsima tokolamba bilei oyo nasi nalambi parce que naza na ntango ya lunch. Eloko nyonso ya kolamba tolakisaka, me bokomona kolamba nango na épisode ekoya. Awa toza na ndunda oyo babengi légume bitekuteku, tosangisi yango na solo, en tout cas na mwa matungulu moke, mafuta kutu ekoti te, me moto ya régime akoki kolia. Nga mingi nabetelaka sete na bato ya régime. Awa toza na mwa likia, toza na mwa likia likayabu na biso. Toza na likayabu wana mama, totiaki yango na mai mpo mungu esila. Eza likayabu ambassade te, eza likayabu moko kaka. Toza na Australie, tosomba mpe bachinois, bachinois mpe bakosalaka makayabu yango, ezalaka mpe kitoko elengi. Tokalingeli yango kaka na mwa matungulu na pilipili ya bweta. Soki olingi mpe pilipili ya kotuta mama, okoki kotuta na yo. Oyo ezaka pilipili okati mwa ndambo, hein? Olie na mwa ndunda na yo na mwa fufunu. Soki oliaka bule moko, olie bule na fufu, obeti koto oyo obwati pilipili koto oyo mwa ndunda na solo, babengi yango na Swahili nyanya. Nde Henriette Kilumbu Shembo asengi na bino ntango kosisa kolia bilei oyo, mbala nsima tokolakisa ndenge tolambi yango. Awa oye kobeta mwa vin na yo, soki mpe komela mai, mpo vin rouge ezalaka nango kitoko après avoir mangé. Oza na mwa vin no mama, olie okende kotonga, okende koswana, obanda kofingaka bato, okota na YouTube. Bino bapapa baya mwasi ya mikolo bokotaka na YouTube bofinga bato, baosala bino makambo, bazosepelisa bino ko biloko ya kofingana eza na ntina te. Lelo ata soki ofingi moto akotika na tâche te. Bino bato bozokotaka na YouTube bofingaka, e likambo wana osalaki boye, e ndunda na ebelaki boye te, e matembe na ebelaki te. Nakosenga na bino, eza bato mosusu mwa matembe elinga kobelisa yango te, soki abeti yango lumaimai eza kaka verte. Mpona awa na mboka na biso na Australie, toza na Baphilippine, Bachinois bazwaka obele matembele na biso, basali yango salade. Bokaza kaka salade ya matembele, yo mutu mwindo Afrika okolia koloba te biloko biloko ebeli te. Nasengi kaka bokota bomi abonné chez Henriette Kilumbu Shembo TV. Badémonstration kaka moke yango wana, mais soki okoti yo na deda na deda ya Queen Henriette Kilumbu Shembo TV, okomona masolo eza wo, okomona maboke ya mbisa ngolo, okomona mbisa kotumba ya ngolo, okomona piodi ya kotumba batia biloko na kati bakanga singa, okomona soso ya kotumba bapaso mpenza babwaka baspice na kati batongi yango na tonga, okomona pondo batetela ya bamongo ya basakata ya baluba ya ekolo nyonso ezalaka na Afrique. Baya mwasi bokota bomi abone na sene bino bopesanga bon appétit. Baya mwasi na nga bokota bomi abone Charette Kilumbu Shembo na mwa pilipili na biso ya kobweta. Tokoki kotia yango, okotia yango te esthétique na ndunda na yo awa boye. Okoki ntango ozolia okati mwa likia, okati mwa pilipili ya kobweta, mwa fufu na yo, mwa vin na yo, na suka omeli. Naza na mingi ta koloba na suki wana. Napesi mbote na famille na nga bomba Shembo, napesi mbote na balinga na nga nyonso, sans oublier kopesa Denis Kayenge, journaliste na biso ya E-News 24 na kati ya Melbourne, oyo azosala teke Australie ezala ye wana wumela. En tout cas ba bon appétit ya maman Henriette. Abonnez-vous, bokota yoka tsungi, yoka bilengi, yoka bilei, mwa likia. Bye, abonnez-vous, mwa vin moke na nde bomi abonné télé réalité, c'est ça.